Prévu. Mais ye alobaki tolela te, tobeta maboko. Merci na papa Lutumba, lelo atiki biso, akei, mais misala na ye etikali. Tokoki kobetela misala na lisusu maboko. Lokola alobaki mokolo akokende, tosepela, toyemba yango. Lelo faut tosepela, mais na kosepela wana, pasi ezali. Nabandaka kokanisa un jour nga mpe nakóma mokonzi un jour, mais ntango namoni bato bakomi bakonzi liboso na nga na Congo, koma mokonzi partout, mais Congo te. Papa, nayebisi yo, ozala mokonzi partout na Congo, bakomemiso na eloko ya yo te. Imaginez-vous, tozotala match ya Real na Barça, etali Congo na nini? Mais Cristiano araté but, oki Congo na gangi abi eh, Cristiano araté eloko, non, Kabila doit partir. Ya Kabila na kati ya match wana nini? Touti Lubumbashi, tokiti na aéroport ya Njili, machine oyo ebimisaka babagage, tapis roulant wana, soki bobengaka nini, ebimisi bagage ya liboso, ya mibale, machine ebloqué. Oki moto na nsima no eh! En tout cas, Félix, 100 jours yango biloko ekomo. Natuni ye, nalobi: papa, alongwe président de la République, akomi susu réparateur. Alongwe président de la République, akomi susu réparateur. Mais nayebi ke bazoteya biso unité nationale, bomoko, mais tobosana te ke motu soki akomi mokonzi, langue na ye ekomaka na valeur. Tomonaki yango période ya président Mobutu. Okutani na moto ya Équateur na nzela, okutani na ndeko ya président pete ke na mandaka, tuna ngbolingo, bakoyebisa. Ntango tokomi na période ya président Kabila, en tout cas wana Kiswahili vraiment, na moto ayebaki yango te akotaki yango. Okutani na moto ayebi Kiswahili te, mais koutiliser ata bakomba bajoueur ya Mazembe: petit we uko na bakidia bamoya ya baputu mabia. Angalia kuruputa yake. Ntango toye kokóma na période ya président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo, nayebaki te ke Tshiluba ezalaka agréable ya l'oreille boye. Mpo yoka elenge ya Tshiluba lelo, kutana na bacombattants bauti bapays anglophone, États-Unis, Afrique du Sud, Angleterre, bazomélanger Tshiluba na anglais, ezopesa mixage moko nayebi te. Wana so bakutani, oyo ya Londres atuni oyo Afrique du Sud: "How are you?" Wetu awo ya Afrique du Sud azongisi: "Bish, thank you." Ya Amerika atuni: "Malaba mujinda anyi?" "Tomorrow dino, tomorrow dino, merci beaucoup."